spiritualité qui vont amener na biso nde par là mindele bazwa ki yango ba modifier na kindenge na bango ba kotisi yango na ba livre ba sali ba condition na kati ya kibonzambe wana parce que biso eza sans condition ni sacrifice ni ben de sang parce que ya mindele ekoma neti magie blanche ekoma na des conditions dans la kati eza homosexualité et puis diminution ya bambula que parfois nous avons tiré qui yo au ticket parfois na 40 ans à vie ou au plus bon 20 ans au ticket na 20 ans pe na date ko kufa yebi yango vrai baneke yango ba musicien na biso lelo ko kufa azuyemba obana na maboko banda te un mois après akufi mabele to nyatela so 2 mois après akufi c'est que ba madilu système bakota ki magie blanche pe oyeba ba date na ba parce que na kala poto ezalaki ba musicien wana ke de ba 8 mois 6 mois ba une année 6 mois donc na cadre qui cherche bakota ki pe bandako oyo ezalaki bandako malamu te bave beaucoup pe na baki akufa likula scène akufa ki yango pe donc la vie privée na bango olandi sikoyo nga eloko oyo nga nazolobela plus ezali biloko oyo na côté spiritualité fali spiritualité na ye ezali ya bapaya ezali ya mindele faire rigola spiritualité na ye ezali ya bokoko donc tout monde qui na différence na bango mettre en voie tout monde na concert ya faire rigola tout monde qui ba mettre matadiki bala ba yaki na stade on faire ya on a faire ça il a pouvoir ya ndinga ya Congo central voilà condition mon côté sacrifice mon côté ni ben de sang aux alakaka kosala musala no malamu sans problème bakoko no ba ozala simana yo da oui ozolo ba sacrifice mon côté mais au monde ekoma so muta koti opesa papa pesa mama pesa bana pour na ba témoignage ya bato mususu oui pesa papa pesa mama ezali ba magie rouge yango na bisa ki tango mindele ba ki koyiba ki bokoko na biso ba kende ko déformer pesa papa pesa mama ezali magie rouge kuna nde basengaka ba sacrifice humain ba ben de sang parce que na bokoko sacrifice humain ezaka te ben de sang ezaka te diminution ya mbula ezaka te homosexualité ezaka te parce que na Congo toza des styles style oyo tozwi ya bakatcher oyo uta libanda eza style classique style oyo bakatcher na biso Congo bazobunda babenga yango style congolais na style congolais bazalaka na fétiche na kati donc katcher aza féticheur te katcher aza sportif mais na style congolais bakoma ba féticheur par rapport ke bayaka kozwa fétiche epa na biso ba féticheur po bakende ko présenter yango likolo ya ringi na bango. Donc c'est-à-dire que katcher ko bimisa mbongo te non ko bimisa mbongo mususu ezalaka nango démonstration mususu ezalaka parfois yango nde ezali vi na ye mais mususu parfois osala yango kaka mpona démonstration donc moi différence moko eza wana katcher akobimisa mbongo likolo ya ringi mais akopesa motu bozwi ya famille na ye te. Pourquoi on a tenu une question? Merci à José Naikesa depuis Biélorussie. Merci à Merveille Matoumona El Crack. Bolona na piso bote mon ami de tout le temps de tous les jours. Je suis Kalenda. Bana Yolo, Bana Yalemba, Bana Chang, Bana Mokili Mobimba. Qui revient à Kessa Nabino Yo Bolingaka. Les autres en maître envoyé toujours sur la membre spiritualité. Mingi mingi na mboka na biso au Congo spiritualité pena. Au tout la spiritualité Congo. Bah tout babosana yango ba yeba kate bekena ko se ko projeter bi ko kene ko zo ba spiritualité makambo mususu. Or nous sommes avec le maître spirituel envoyé au côté sur la spiritualité et à d'autres ko ba makambo ya ba musicien to bi makambo ya spiritualité ndenge nini spiritualité Congo ekendaka. Roger Matadi fongola ce plateau to yamba le maître envoyé bonjour. Bonjour papa journaliste. Bonne santé. Santé, ça va vraiment. Donc, ça va vraiment. Grâce à Bako, c'est bon. Merci, Nacha, tu déjà tu es sur la membre spiritualité, déjà. Touri, Koubano, spiritualité musicale. L'autre moment, on a spiritualité, la musique est comme pour moi, la stable, ou bien la succès, faut comme on a des fois. Est-ce que l'élo, na bakala balwambo ba tabula ba betaka pe musique to basala succès faut pas comme ba pedi et ça la rappelle na kala non omoni na bokoko na biso balobi soso ya mobali ya matela soso mwasi
soso ya mwasi ya kozela ya mobali amatela ye moni na musique ya lelo eloko ekomisi bato bapede merci mpona question eza question moko kitoko ezali kibonzambe ya bapaya parce que na monde oyo toza na 3 marques ya magie magie noire magie blanche magie rouge magie noire eza magie suprême ezali magie oyo esali bamagie nyonso ya monde ezala comment ntango bokoko na biso ezalaki bokoko ya liboso ya monde mobimba beso d'élimanité ezalaki na Afrique donc le peuple africain azali peuple oyo nzambe asalaki liboso et puis azwi boyebi connaissance oyo tobengaka magie noire apesi epa bato mwindu bato mwindu ntango mindele bayaki konsinvestir na Afrique baye bakomprendre te libanga so azwi de libanga tuti bomotepeli ocomprendre donc bosala baflèche bosala bakali biloko nyonso wana oyo baminduki bakopia yango na baflèche na biso babiloko na biso nde baye kokanga mwana ya roi nani roi Congo mwana ya roi Congo bamemi ye na Portugal bake kotorture po ayebisa bango kibonzambe na biso olandi kibokoko na biso ntango mwana roi Congo torture elekaki tellement trop azwi aexplike mindele kibonzambe na biso nde par là mindele bazwaki yango bamodifie na kindenge na bango bakotisi yango na balivre basali bacondition na kati ya kibonzambe wana parce que biso eza sans condition ni sacrifice ni bain de sang parce ya mindele ekoma neti magie blanche ekoma na des conditions eza na kati eza homosexualité et puis diminution ya bambula que parfois nzambe atielaki yo otikali parfois na 40 ans ya vie bu opesi bango 20 ans yo otikali na 20 ans pe na date kokufa oyebi yango preuve aneke yango bamusicien na biso lelo po akufa azoyemba o bana na maboko ya banda te un mois après akufi mabele toniatelaka so 2 mois après akufi c'est que bamadilu système bakotaki magie blanche pe oyeba ba date na bango na kala poto ezalaki bamusicien banokende ba 8 mois 6 mois ba 1 année 6 mois donc na cadre ya kicherche bakotaki pe bandako oyo ezalaki bandako ya malamu te bave beaucoup mpe nde baki akufa likula scène akufaki yango pe donc bazo prophétiser baliwa na bango ke mokolo akufa kaki ekobeta voilà ezali parmi babiloko oyo bakendaka kozwa libanda ya bamboka alors yango pe ndeko na biso mosusu bandeko na biso mosusu lelo bazoya na monde ya musique po na succès bazokende kosimba bakisa bapaya nde ezo détruire bango bamosusu oyo te 10 ans na nzembo na ye do 10 ans ça veut dire carrière neza ya 10 ans on a fallu pourquoi voilà mosusu pe omonaki na kati ya musique mais basouption baeko ya baki homosexualité tout ça ezali bakisa bapaya. Est-ce que le lot de va faire ego la paix à Zana Bakisa Balibano ya ba des fois ya ukata bambula faire ego la azali mwana bakoko azali mwana bokoko yango monike makambo na ye azo foxete mais okende bien mais tout monde mamba fallait l'équipe mamba faire na ba prix ya koza ba trophée na ba concert na ba relation ngai naza wana te mpona baprix na bango naza wana mpona kotala kote nini eza esprit positif na kote nini eza esprit négatif nga naza uniquement na kote domaine ya makambo ya spiritualité ocomprendre parce que baprix na bango ezali bavie privée na bango olandi sikoyo nga eloko oyo nga nazolobela plus ezali biloko oyo na côté spiritualité fali spiritualité na ye ezali ya bapaya ezali ya mindele faire la spiritualité na ye ezali ya bokoko donc tout le monde qui na différence na bango mettre en valeur tout le monde na concert ya faire tout le monde qui ba mettre matadiki bala ba yaki na stade pour faire ya mona faire ça il a pouvoir ya ndinga ya Congo central voilà. Donc, à part non, le Congo central, mais ils ont un pouvoir africain. Pour que tu bien la sagesse Congo. Hollandi. Donc, ils ont sagesse Congo. Makambo ono solana yo oyambarano ba mettre mais niveau oza niveau na bango ti. Vous comprenez? Donc, pour na koyeba makambo yo faut koyeba makambo nini oyo zo sala. Oyebi makambo no donc oza vraiment bien formé
par rapport à makambo. Mettre envoyé l'autre monde ba chaîne au ba umo ya a ba musicien conseil ni encore pesa ba ngo ba musu bazo pesa ba bazo kesima ba kisi ba santé na bango ko la bien te bon so zo ke kosima ba kisi bazo ko projeter mingi na libanda et l'on nyoko yebisa bango ba star parce que ça bato pe ba star balandaka ba star o bile ba rolanda biso siko conseil ni encore pesa bango o est tellement ma spiritualité ba star oyo ba bastar oyo baza na kati ya mboka pe baza libanda mboka conseil na kopesa bino nzela malamu mpona kosala succès na yo eza kaka respect ya pouvoir ancestral na yo eza kaka reconnaître ke bokoko na yo ezali mpo lelo yo osala musike ezali na bato basala musike ava yo bagrand calais banani mpe baleka bakoma mpe lokola baancetre na bino na kote musique donc soki ozo reconnaître les gars qui ont vécu vie na yo ekozala malamu te alors nako conseiller parce que mina yebi que musique ezali kisi musique sans kisi eza na importance te solo oui musique ezali kisi alors po musique na yo etambola bien nako préférer opona ata kibokoko na yo okomona ki ozala na condition moko te sacrifice moko te ni ben descend ozala kaka kosala mosala no malamu sans problème bakoko no bazala sima na yo da yo zolo ba sacrifice moko te mais au monde ekoma so muta koti yo pesa papa pesa mama pesa bana pesa na ba témoignage ya bato mususu oui pesa papa pesa mama ezali ba magie rouge yango na bisa ki tango ndele baki koyiba kibokoko na biso bakende ko déformer pesa papa pesa mama ezali magie rouge kuna nde basengaka ba sacrifice humain ba ben de sang parce que na bokoko sacrifice humain les raté ben de ces raté diminution ya mboule les raté homosexualité les raté on a une différence entre tous les trois spiritualité voilà donc c'est un peu ça le mettre envoyé toki koyeba na babone baotala biso balandi bazolanda biso balanda bao mingi balinga mpe mosala osalaka parce oza parmi bametre oyo basalaka mosala ya solo oza fakwa te lokola bato mosusu nde bazala bafakwa spécialité na yo ezalaka nini spécialité na nga ezali nkutu oyo tobengaka nkodia parce que nkodia eza kilwazo kilwazo eza na forme lokola kinyumba kinyumba wana eza na forme na d'autres termes ya facile lokola ekeko parce que ekeko parfois kopesa yo ekeko tia na ndako na yo oza na bana oza na mwasi mikolo mpe baeglise ekoma nyonso ya bokoko ekoma kindoki na place ekoma bongo nde nkutu wana ezali na sous forme ya valise porte-monnaie olanda bamichachino basakodo oyo préparé comme vase na yo d'honneur pona production na yo ya bozwi mais en dehors de ça na travaillaka tous les marques ya problème spirituel mais so tali ata na médecine médecin moko te koyebi soki maladie nyonso ya kati ya vie ya bato asala yango azana voilà donc okosala mais eza na temps moko bo soki est compliqué okoluka nani moto aza na domaine na spécialiste nango donc eza mpe bongo na makambo ya spiritualité donc moto na moto aza na domaine na ye lobi tema nayebaki na oyamba yo nakendaki nde baloba baza bajournaliste faut ko s'investir mpo oyeba eloko nini oyo osola na invité na yo en fait ekende natali namoni biloko oyo bino bosalaka namoni yango lelo kota bakatcher est ce que lelo bakatcher bayaki epala biloko na ozwa kisi oui bakatcher baza basportif mais kisi ekoti na catch parce que na Congo toza na des styles style oyo tozwi ya bakatcher oyo uta libanda eza style classique style oyo bakatcher na biso ya Congo bazobunda babengaka yango style congolais na style congolais bazalaka na fétiche na kati nzoka katcher aza féticheur te katcher aza sportif mais na style congolais bakoma ba féticheur par rapport ke bayaka kozwa fétiche epa na biso ba féticheur po bakende ko présenter yango likolo ya ringi na bango donc c'est-à-dire que katcher ako bimisa mbongo te non ko bimisa mbongo mosusu ezalaka nango démonstration mosusu ezalaka parfois yango nde ezali vie na ye mais mosusu parfois aosala yango kaka mpona démonstration donc moi différence moko
eza wana katia akobimisa mbongo lokola ring mais akopesa motu bozwi ya famille na ye te. Pourquoi na tuni question wana nayambaka bakatia eza na bakatia oyo bakomi kosala makambo lokola bino parce que yo oza maître envoyé moza mpe munganga voilà mais bakomi kosala makambo lokola bino bapesi banimero batelefone na bango babengaka bango batretaka bato eza kaka kozala donc nakotraite bango bazo envier te mais baza pressé en fait. Tobenga nyama na nkombo na ye ntango omoni ke oza katiere bunda kati, ntango omoni ke oza magicien sala magie, ntango omoni ke oza homme spirituel telema na spiritualité. Jamais nga na spiritualité oyo naza nango nakokende kokoma katiere. Donc motu na motu aza na département na ye. Sikoyo na Congo sikoyo ba département ezokomaka mélanger. Place omoni ke moi malamu tozokotela banani oyo nakobenga ba charlatan pe bakomi ebele parce que yo oye epai ya maître envoyé oye kosomba tête kao oye kosomba tête d'Alvin oye kosomba spectacle kwa ring mais en dehors ring yo pe pour mosala mwamba spiritualité na ndako moni place oyo mosala ngo esali lokola fikobeba motu na motu asala oyo mosala na ye yo oza na uniquement obunda ozwa mbongo na yo na kobunda na yo et puis c'est fini. C'est fini. Là tomo directement to esi ba katiere biso to yebini boza ba katiere bobundaka bozalaka na obunda botikela mosala ya ko traiter pa ba mettre ba envoyer o baza ba minganga to boyite katiere face à la temple au sa temple mais temple no eza pona ba invocation ba entité na yo ba ya o ya fox na yo okende kobundela bango mais temple ya katiere eza pona traitement te temple ya katiere eza pona production mbongo te temple ya katiere eza pona makambo oyo te biso banvoye photo sala olandi. Donc le choix est clair baza bandeko na biso na kati ya spiritualité mais toza na même rôle te ko jouer olandi bino bo sa rôle na bango te mais bo sa rôle na bino voilà maître envoyé comme si on a pour un place où on a linga mingi est-ce que au tali ça rabatu peut ça rabatu connaissance l'on a bâché on surtout ba bana na bango kindaka rabwe o bazoluka moyeni ni ba kozonga bazuye bandinga ga lisusu zape na baso mususu ba komo lumba solo ba tie ba kisi ya mindele mais solo zo silate yo za munganga na baso mususu ateki mbongo na ebungi ya ba commerçante na mibali lelo toza na maître oyo ko tel service oza na connaissance belé parce que na besoin na connaissance belé tout ça la démission na senti que connaissance ezali oko oyebisa bango nini na place ba msusu bazo kini ba olia bango mbongo. Merci beaucoup yo ndeko papa ndeko maman zolanda nga ozali banda mboka pe na kati mboka numéro na nga yango na isa affiché ba komi mettre envoyé plus 243 89 25 28 728 plus 243 89 25 28 728 so bien numéro oyo za affiché ba mettre envoyé wana okozwanga omoni mwasi oyo azolumba solo parfois na kati ya nzoto soit basolo moko ezalaka et mwasi azolumba ngo mais atati parfait esila te oyo ya mapeka ezalaka na poil moko ya sel peka ebotamaka ezalaka molai ezalaka maladi ata bokati yango ekolaka puisque baninga nango yango epesaka mwasi solo wana basi mpe ebele na monde oyo bazala basolo wana asala baeffort esila te so obengi mettre envoyé ekosila basi ebele baza na basolo banzoto ya kati parfois aza propre kotala ebo de vie ye moko mpe ayebi ke amiswaniaka bien mais solo mibali bakotaka basantaka solo moko boye eza maladi so obengi mettre envoyé numéro wana atraite yo traitement nango eza nango eloko ya moke okomprendre eza eloko ya moke o mobali mobali na ye elala alabuza telema benga mettre envoyé na numéro wana o yo ndeko mama mobali akima na ndako oza na posa zonga
benga mettre envoyer ndeko papa mais basi balingaka ote so balingi waleko ka bambongo bakimaka benga mettre envoyer yo ndeko kingandi ozana mwasi reva na vie na yo ozana mobali reva na vie na yo ozana posa na ye benga mettre envoyer ngana kopesa yo ye na kisi te na bato bambongo na bango ebungaka voilà na bato bambongo na bango ebungaka ozana posa okanga porte ya mbongo na yo ebunga na kutu na mwa rituel moko na kopesa rituel wana eza nango gratuit eza ofele soki omoni mbongo na yo ebungaka na kati ya nini na yo zwa likala na mbuma pilipili tiaka soit na coffre fort na yo soit na bassin na yo soit na carton soit place oyo otiaka mbongo moni mbongo na ebunga te na ba Facebook ba TikTok tomomona ba mosala ba spiritualité ba moté comme na ba Facebook ba TikTok ba sa biso ko sokola na mungwa buti ba feuille ba coup de girofle buti ba biloko est-ce que ya ngote so bebisela bino biloko wana eza ba biloko moza gratuit olandi ko sokola na mungwa ba tebi ba sokola bisokola sokola nzoka okosokola na mungwa mais eza na ba rituel nango esokoleli bato mosusu baza asokola na mungwa asokola mutakala entité à quoi apparaître ndeni kati nepo alongola o ezali malédiction na kati na yo moto azo sokola pona ko se purifier azo sokola na ba rôle moko bo eza spirituel azangisaka suki lote te soko za mwana mwasi azangisa ne fiske mwa bikini te olandi soko silisi rituel na yo po omi passer na mai ya propre nde kolongola na biloko wana déjà aussi si rituel parce que belo soka na mai ya mungwa ayebi te il faut rituel na ouais c'est gratuit hein c'est gratuit makambo oyo na bato mosusu apesa secret on a TVT mais nga apesa yango gratuit travail pour lelo bozala reconnu ezosenga nini na ministère o na ministère ya Congo to bakena open ministère ya spiritualité pourquoi na bato mosusu opesa to moni ba tout le monde a battu il y a christianisme tout le bas pesa ba mo espace mais bino comme si bozana koyoka na te parce que nyonso wana oyo epesa bango ampleur wana parce que Congo eza pays laïque mais tozana église d'état ou eza catholique ba église de réveil église ndenge na ndenge et bibi na kati catholique nde yango pesa bango ampleur bazala autour ya bakonzi Olandi, mais Mukolo Congo est indépendance physique, indépendance spirituelle, Congo n'a les oies. Solo. Oui. Place où on a pu ba complication les autres. So indépendance spirituelle tu suis la monde. Indépendance spirituelle et koya Mukolo Mukonzamboka na biso a comprendre que azui église d'état, après ça on a église des noirs. Ouais. Azala parmi Mukonzamboka na biso oya ko délivrer les sous Congo pour énième fois. Azui ka église d'état, après ça on a église des noirs. Mukonzamboka na biso oyo tozana ye respect mingi na Mukonzamboka moko malamu et loko wana soka sali yango a délivrer les sous Congo pour énième fois. Nde okomona ke mambo belé ko bon. C'est que papa sur le tozomona na mboka oyo kosila pour tozwana indépendance spirituelle. Parce que batu oyo basala ke tozwa indépendance wana babunda spirituellement lelo ebelé baza négligé sauf ba date na bango kaka ya ba férié tout. Mais en dehors de ça, dans la vraie vie, baza négligé. Hollanda, baza négligé. Parce que au côté dans le bureau, on continue à écouter photos, Simo Kibango, Fumon Padi, André Mantua. Mais tandis que Batu Bunda, Namboga, pour tous les trois Congo, tous indépendance. Comment ça n'était pas Koko n'a pas Bunda pour Namboga? Oui, Koko n'a ndo na maman ndo na mafuta oh yoka mando na Koko n'a. Abunda pour Namboka oyo bangona ba mama qui pas vite mais lelo baza négligé yo quand tu place bazaka basepelaka Namboka oyo basepelaka na biso bazaka na moi haine contre biso yango mona ki parfois ba passe ezosani zo exister parce que bakonda to ba osala oza ba osala effort mo boye mona na pourquoi mon en a été parce que batu oyo banyoko mila mboka oyo bazara mais compta pour te négliger ba ce que pour ça la ndenge nini yo ozali mona o ando kota na balle tango zo kota na balle o organiser l'équipe
oza na spiritualité bakosala ndenge nini soki lelo yo kutani na Fachi président na biso okoki kosala ndenge nini po yebisa ye ngai nakozala na eloko ya kosenga mokonzi ya mboka te baza mokonzi ya mboka deja oyo azosala deja moto na moto azozwa na ye oyo aosengela kozwa soki aza na courage ya koluka na osenga kaka abundela biso na kote ya baéglise d'état azwa apesa yango na baéglise de noir omonaki makambo kimia ekokota nango libela parce que ye na part na ye ye mokonzi ya mboka na biso son excellence monsieur le président Félix azosala mosala ne kitoko moto nyonso ozomona congolais tout aza nsima na ye olandi mais vu ke akutaki église d'état déjà ezalaki depuis bakonzi nyonso bazoya bazokoka kobouge yango te place ezali mais soki ke nzambe bakoko akoteli makasi alongi eloko wana okomona ngana yo tokokanga place omona. Merci maître envoyé tokota sku na yeloko batutu bando ozela parce que batune ngata na bidaki nazo yamba ona postaka na Facebook na ngai na oyamba mutu boye po annoncer déjà que non na oyamba mutu munene lelo ba da différence sara moi différence ezali bamsu balobaka porte-monnaie magique ezala raté. Bonsoir oui porte-monnaie magique ezali. On soit biso aussi porte-monnaie magique makila na oyeba ndoko sila. Nazana yo mutu banda spiritualité de bas âge. Oko expliquer batu nini. Merci beaucoup. Porte-monnaie magique ezali. Porte-monnaie du bonheur pe ezali. Mais nzamba sel mamunyo na mokilo yo mibale. Ya mabe malamu. Moi si mobile. Likolo na se. On comprend? Alors, porte-monnaie magique eza pona ba occultiste oyo bazali na kisa bapaya lokola magie blanche na magie rouge. Bango ba osela porte-monnaie magique. Pourquoi porte-monnaie magique? Parce que eza porte-monnaie moko oyo eza lié na famille te. Eza lié na bokoko te. Déjà porte-monnaie moko euti dans les meilleurs, dans les vides, mutu moko azaka na posa et moi quelque chose est apparaître. Parce que tant quelque chose en est apparaître, ezala pe ba gros montant, eza ba somme ka mike. So ba somme ya mike wana parfois na place au sacrifier moto po zo yango bozaka na posa ya makila na yo soki ozali fort oyibi makila bato so za forte makila no moko ezokende zoka na logique nzambe asalaki bato na kati ya kibo moto tozaka na 5 litres ya makila soki moto oyo parfois alikisi ba fièvre te aza ba diminution ya makila ezate na normal boye tozaka na 5 litres makila soki moto akomi mokolo po nzambe atia na kati na ye parce que yo ndenge deja ndambo ekendaka ba 10 litres ekendaka banini ekendaka ozomona te ke ozo perdre mwa ndambo ya momonaka ke ba homme spirituel ou soit ba magicien oyo ba magie blanche na ba magie rouge bazongisaka bango makila par rapport mais tandis que oyo ya biso porte-monnaie du bonheur ezali ni sacrifice ni bain de sang ni eloko parce que ezali bozuya bokoko ezali donc parce que nzambe asali libota nyonso na richesse familiale na bango olandanga libota nyonso nzambe asali yango na richesse familiale na bango donc bato mosusu parfois eza exploité eza non exploité so okutana mettre envoyé nga na kopesa mbongo te euti na monde invisible non nakosala nini nakosala dialogue entre yo na ba entité supérieure na yo pe nakosala descente na clan na bino oyo biso na compte benga Louvila village natal place moto na motu auta kuna source bonheur ezala nde ebandi ko apparaître et pas na yo sans sacrifice ni condition ni bain de sang ils ont apparaître gratuitement et pas na yo vous comprenez parce que ça mon soleil na libota na yo il y a magie pardon il y a porte-monnaie magique les autres dans les nez oui bi place outil place outil te sikoyo bénéfice ya ba être ba aussi l'autre transaction wana ils nini faut opesa makila na yo. Mais tu voyez, dans le baramingi, si on a un musicien à Yembaka, muta comédie à Sekisaka, ba porte-parole ba lobaka,
na yambi yo maître envoyé maître spirituel na bato no tout bazo tata bana c'est-à-dire que no bazana ko ndima te na makambo mususu ndenge ba babebisela bino ko bazali to lingo sala ta moi spectacle mo ba bazana ndako ba comprendre que no to na mutu azana spiritualité na sala yango trop mais eza graffiti na sala oyo moko parce que domaine na ezali nkutu na biso na kikongo tobinga kutu azwaka ko na kwa saka mutalibongo ezanga eloko te na kati ezali baradage oyo bakoko na biso batika olandi parce que eza exemple pour mutalibongo akomema saka ya vite il faut ezala chargé alors yango wana ntango moto oyo aleki nkutu epananga il faut amona exemple epananga moto donc nini ya net oyo eza nkutu oyo bato nyonso bayebi yango biso na Congo awa na Afrika tobenga yango usofia saki ya usofia yango ya nazofongola na kati eske nakozwa ata 500 francs te soki boza nango bosunganga bopesanga ata 500 francs soki ezali pesanga 500 francs soki ezali kocelanga 500 awa yango ya ozomona ozo c'est bon nzauiza mes ancêtres nzauiza bakulubama naza na posa bozwi ya bokoko na nga ekota na kati ya saki oyo e apparaître na miso ya bato ba oyo bazolanda biso na ba oyo baza awa bamona ke bozwi ya bokoko ezali pe ezalaka ingeta bakolo babutili bakolo bama ingeta bakolo